nyampule, string evandi likolo ya solo ya nyampule. Balataka string te soki oza na ngenza, ma chérie, je suis désolée. Zala sir oniki mataku na yo kitoko, nzela ya lifelo kitoko, mpo ntango string ezokota kuna ebima na ngenza te, yaya. Parce que avec string, soki eza na ngenza ekangami na singa string, yebake ngenza wana ekomata, ekomata, ekokende ntina mokongo. Ngenza ekoki kobima o ntina mokongo. Ngenza wana ekotambola na nzela ya string, ekeekei ntina motaka, eke kokɔta na motaka wana. Motaka na yo ekomi solo ya ngenza na solo ya ngenza. Motaka, ngenza emati yo ntina na mokongo. Mokongo yango sekomi na solo ya ngenza na solo ya ngenza. Yaya, balataka string na nani te, na divagation te. Balataka string soki oyebi ke nzela ya lifelo eza propre makasi. Osi oniki nzela ya lifelo na yo kitoko, olekisi tumwa savon na chiffon, oniki lidusu ya lufu kitoko. Après sikoyo opakoli tumwa huile ya coco, ezokoglisser solo ya nyampulu wana, ezokoglisser na nzela ya lifelo wana. Nde okoki kolata string wana. Ntango olati string, singa wana ezokoglisser likolo ya huile ya coco, ezokopartager kaka solo ya nyampulu. Mais yo okokende kuna, ososalaki grand besoin nye ya molai ya molongo, opangusi na papier hygiénique, c'est diabolique. Otiki ngenza. Après tala yo wana olati string, okomi kotambola ndenge ozo kosala bafrottement, bangenza ekangami na nzela ya string, ekomi kopartager. Oyo eke nzela ya Matete, oyo kote eke nzela ya Lemba. C'est diabolique, ma chérie, ce n'est pas du tout normal. Mwasi ya propre nde alataka string. Soki oyebi oza sali te, lata pepe kale, lata pepe kale, ma chérie. Mais soki oyebi koza mwasi ya propre, lata stringo te. Stringote toi avant de recevoir ton mari, stringote toi. C'est de ça qu'il s'agit, ma chérie, ma belle. Revenons à notre mouton, parce que un peu de bordure, ça fait du bien. Voilà, donc c'est un peu ça, bayaya. Eh, robe de nuit wana mpenza nde makambo eza na string nango. Sokola déjà ta 2 heures du temps avant papa koma, lekisaka huile ya coco mpo okolumba solo te, bébé.